Sosa ata 5000 eloko te. Soki osala ba buzz eleki ata ba eleki ata ba 20000 vues, ba 30000 vues. Donc pour dire que nasala buzz ofinga lokola bino te. Et puis de deux, naseka nano. Ah Nzambe. Na banda olata kala. Nasalaka soki nake na bino suki mwa pembe na se mwa jaune na se mwa jaune mwa jaune na se mwa likolo mwa noir pour dire que naza lokola bino te nasalaka suki ya bleu te mwa asala kuna suki nyonso mauve jaune nasala parce que je suis valable sikoyo ma mokolo kwa yo sheshe ndoke poto na age oyo oza échafaudage o oza na 45 ans bakamando baya mamilela barekajinga ba ba Laura tendance ba camarade bango ba Noela Madinga ba ba réussissa na vie bazwa vie na TV sikoyo neti yo ozwa vie te atoke poto mobali no abengo na poto tuna ye bien abenga nga na finga ye na biso oza eloko te na yese kobenga nga te okomprendre sikoyo fille wana oyo oloba no baviole na basango azalaka no na 14 ans baviole na basango comprendre baviole basango na 14 ans sikoyo na 14 heure wana nata bilamba shalike soko nanga minata bakaya na paris ayebi aosombi yanga bilamba ya minata bakaya abanda vivre depuis longtemps tu vois un peu aminata aosombi yanga bilamba na 14 ans naokende naovoyage bamboka minene oyo bino bwana oreve preuve ane mwana wana otangi otangi bongo na video no amembi yanga makasi aleki bongo olata pourquoi parce que ye ndenge aza na asokola monoko na po me po asukeli na butu na ntongo asukoli yango bilamba asukoli yango monoko excuse aza eloko te comprendre aza eloko te azalaka talaku na nga nalatisa ye pendant 4 mois aza eloko te soki yo ti banda kota mama ekamwisa oza ma mokolo ke poto ndenge bikichaku ke wana eloko eza te bakichaku ata kokoma ovanda na barumbu bozaka biloko te barumbu baa kuta basheke bazala.